vote mingi bandeko ya télé chang kuza vraiment des cérémonies pour présenter une émission yo entretien lelo et un peu la bino maman Honorine Christine Bokachanga maman Honorine Christine Bokachanga zali coordonnatrice de la femme et jeunesse alternance pour la République ou bien mon AR zali plateforme pour la carte rassemblement azali pe ressortissante ya nouvelle province de Kassai donc abotama na mweka abotama penda na kati ya village o babengi Kakenge wana to moni ya mokuti na bakarte surtout tout solo la likambo ozo le kapuna na Kakenge na Kassai to yoka Kassai a autour le gawa ki ba kufa ki belé sikoyo kuna na nouvelle province de Kassai likambo ezali nini maman Honorine to moni abotama kuna ya solo penza est-ce que ça peut même ndeko kuna est-ce que penza originaire penza ya kuna to boyeba to bozo ba sango penza to ba pasinaye ezali ni donc botika la connecter mode to yangi lelo to moni botama na Kakenge ya solo penza to botama kaka to za pena mwana Kassai ya solo mama nazali originaire ya province ya Kassai territoire ya Weka et nazali originaire du village de Kakenge. Kakenge et sika boyoka qui était l'affrontement ezalaki o batu itombe baneka ya mala kaka boye likambo ezanga mutu na makolo na lobi nazala place akoleka naza originaire ya Mweka kaka ya territoire ya Mweka mais naza originaire ya village wana yo moko moni yango na identité na nga otangaki ne ya Kakenge na eza kokoma pamba te c'est mon village natal esika baboti na nga bazaka wana akufa mais bota na nga mobiliza wana sikoyo naza mpe na bandako kaka wana naza na bakendaka mpe kuna na 2011 nazali candidate na législative nationale nazaki kuna naza na bandako kuna naza na babilanga kuna nayanga moko naye baboti batika bakoko batika c'est mon village natal naza mukuba ya Mweka kaka pamba mute Mweka c'est le territoire mais village nanga ya mwana mwana siko mboka pe mabele na c'est mon village c'est ma terre mabele na siko na mabele soki batulinga babike zonga kene mboka oyeba nzela na koko zwa mama ndwa mboka kana okina yo na okina kati ya territoire ya Mweka mute c'est vague mais na kokita na mboka kona territoire ya Mweka tozala ba village direct mais nga village nga na kokina kiteni ya mwana Kakenge esika oyo ozoka ete bawo yanga bandeko bazali ya kufa baza na kati ya zamba village eza oyo babengaka na français désert kasi yango tosolola mama Honorine yebisa biso nano likambo yango eza pe nini yo oza bandeko kuna sur place balobi nini babeti lisolo bandeko nanga babenga babi situation ebandaki depuis début ya mois ya décembre ebandika na bamakelele bazokaka kaka basango ya balobi bango babi likambo nini po biso toza wana village eza wana ya biso babengi Kakenge wana na kati ya Mpianga c'est-à-dire bapianga na kati ya territoire ya Mweka toza na mikolo ebele toza na bapianga oyo ezali ngai makolo Kakenge toza na bangende toza na bushongo toza na bakele toza na bakete toza bato ebele alors biso toza ba voisin na village mosusu babengi Mwakalamu bakete alors esali ete bambula na bambula na ndenge biso tobotami na ndenge babotisa biso babotami tofandi na bavoisin na biso voisin ya pamba te me bango mpe bato ya territoire ya Mweka pe bango mpe baza wana kati ya Kakenge mbala moko bandika bituba tozoyeba ndenge ebandeli te tozokamwa baninga bakolo président baninga bakolo kobomana nde eleke biso kote bani kote suki nanga na yo madame jo donc eloko baweli boyeba eloko bazowelela tozoyeba te baoyo ote ebandike oya lobaki eloko pe tozoyeba pe koma tina niveau kobomana tofani ngola na babula wana tobomanaka te tobundaka te towelaka eloko moko te biso bapia biso kokoti na kati ya territoire même si c'est un peuple azalaka ndenge komona moto te. Et d'ailleurs, tous les peuples cubains, à Zarapenza, un peuple problématique. C'est un peuple pacifique. Alors, il faut comprendre que il n'y a pas plus longtemps qu'hier, quand ma salami, bande kubakini kimi na bazamba, moni ba tomesala kufana moka na kimia, biso tomesali makilate, tomesali bitumbate,
tomesalité ba tobetana ki ba basasi ba katana ki ba kota tout ça tomesana le point. Alors mbala moko ba mbi ba moni beleke ba ngo ba kini mboka ba tiki mboka motute sosoke ndekete tout ça. Maman on a pas beaucoup maintenant côté ba bilan wana. Est-ce que les Camerounais ont des conflits et quand on a cacao, ils ont des Camerounais ça. Mais on y a bien d'abord conflit. Dès que les choses sont mis tout le conflit ethnique, et bandit wapi et outil wapi et puis ils ont un problème fini. Madame journaliste. Les Camerounais parce qu'il faut les Camerounais ça pour le bail tous les Camerounais sont les Camerounais pas. Et y est bandité. Les Camerounais bandité bandé ko ya mwakalamba. Albi bango de bazwa ki balindu ki bazwi balana ki babani ko bimisa bande ko yanga ba bien. To yebite bandi ndengeni. Tina batu bakufa lobi awa babengi na bayisika babike uzena nga mwana papa leki na ngai. Bikobi krapo. Bamoni ebengena na simanda na ye. Tango batu akima kima mutu azwa ki nzela na ye. Asimana ngota ba komi ko zonga parce que toyoki ete a vérifié tout qui était bakangiye chef Kalambane. Oh y a pas qui tourne bakuka qui bakanga qui babituba bakangiye. Alors tant aussi ko ba cause ya mboka msuka ko ko benga ba bozonga boss ili kamba ya kimi ekoti na mboka mtaka ko zonga moko kama ko zonga moko ko tuna na tiyo zongi umuntu tela za isika ni mukolo mama kanto zaki na mutu songo to zaki na mutu bakala babani ko dukana ba ke ko tali pa de kuna ngai ya na ngai ya mobali. Mwana ya papa leki na ngai ya kokakola te mwana papa na ngai Samuel Bernard na te kokuta ni komi krapo de komwa de komwa ibengela na simanda kwa non seulement et sali kaka village de Bibaboué moi-même je suis touché parce que j'ai mon propre cousin et ça cousin ya mboka modele ya koflater te mais cousin mwana ya papa leki na ngai donc siko wolo baki na ba conflit wana bato bakufi bato bazaya kokufa bato bakufaki ata kusoki bakotia te bato bakufaki te benga na yebiso na zana waya bakufaki oyo bazolela sika na ngo bazolela pe na katanga pa bana biso za katanga bazolela bisika nyonso topanzana na kati ya Kongo topanzana na kati ya mboka nyonso siko likambo ya mopeto ndomituna po tozo comprendre bien na langue c'est côté na politique na kati ndenge mama oyebi nga bazali mambo succession to mambo bazolela mabele eloko moko te towela na bango te ya solo biso na kati ya royaume kuba ezaka na roi de bakuba oyo babengaka ye oyo arenyaka likolo ya bakuba nyonso me na nsima nango mpe tozala na baroi na kati ya bavillage bango baza na oyo ya bango babengi chef kalanga biso mpe toza na oyo ya biso babengi chapeau eloko moko tokokowela na bango ezali te bilanga oyo ya bango bakenda mpenza kote mosusu oyo ya biso kokenda kote mosusu eloko tokowela na bango politique ngai naza femme nasali droit je ne peux pas avouer directement koyebisa bino koba ete ekoti makambo ya politique mpo na ngai ngai nazokamwa nde parce que je n'ai pas de preuve ya koyeba soki ekoti politique à quel niveau je ne peux pas avouer ça nakokondima ngo boye te mais c'est que tokonstate ete bitumba esalami bandeko babandi ezali bandeko ya mwakalamba epa bakete ya tshombo tobenga bango tshombo mwakalamba bango nde babandaki babandi likambo yango ezokamwisa biso mpo biso tozalaka na problème na motu te tozalaka bato ya kimia yo koya kobanda bitumba na motu okoloba oyo koluka mabela bokoko yo kobanda wapi omoni makambo oyo elekaki ntango kaka bapesaki nga message balobi awa eyindi mbala moko nabengaki monusco bali biso toyebi kaka efo toyebisa bino nabengaki monusco vers 9h vers 14h bavi ya monusco ekitaka na mboka deja ekitaka na mboka alors nde bameka kosala bazotalaka situation eza ndenge nini bayebisika mpe balobi kemer bazomona mpe mambinga na biso baarme na biso mpe eza wana police mpe eza wana yango nde esali ete situation sikoyo situation ese calme bato bamoni bato ya mboka obenga bato ya mboka na français obenga bango bavillageois makambo bamesana te babangi makasi kozonga yango eza de façon timide alors kozonga yango nde sikoyo efeo nde baverifie bayeba nani oyo akufi nani akufi déjà na biso ntango babandi kozonga mokomoko bamoni ete badekure ete mikobi rapport akufi yango ngai likambo aza na mbwana babi ete biso tomesana makambo wana te biso toza na elika mosusu te biso toelika na biso ezaka epai ya nzambe bundisa moto mosusu na kokokisa mwana nzambe te bundisa oyo oyebi ete akotalisa yo monduki ya bato
akotali so makambo etali bato mais kobundisa wana azobelela nzambe te ezala likambo monene po ntango biso tokoke toyebisi nzambe nayebisi nzambe libota na nga mboka na nga eza na monduki te eza na moto akolobela yango te eza na moto akosala boye te nzambe yo moko tala likambo nzambe asalanaka na ye te po biso je dois me rappeler moko moko chef coutumier na biso roi de bakuba nyimi po ete moko biso asangisa biso banotable ya bakuba dans les années 2004-2003 asangisi biso na limete ayebisi biso alobi bomoni nga ndenge naza roi bakuba nayebi ete bakuba bozali composé na baetini ebele bapianga bazali babiso bangende bazali bakete bazali baongo bazali bakele bazali donc bikolo eza ebele wana napesi oyo kaka echampion natangi ngai naza roi na bakuba wana nazokoma ya roi na biso nakutaka bakoko nanga bapesaka nga mokonzi bongo nakutaka bino bofandi ndenge oza wana voisin ya baoyo voisin ya baoyo nga naza na bakoki lelo te ya koloba ete nabengana naloba na movianga kebima esika ozali kende kuna to naloba na mongende kebima esika ozali kende kuna buya mokete bima awa kende kuna kaka ndenge nakutaka bino ndenge mpe nakotika bino liloba wana nakangango makasi. C'est pour dire que ce sont des choses makambo bato bakutaka bakoko esalama ndenge wana mais soki motu moko yako ya koloba ete yambeka koya kochange wana balakelama mabe azolakelama mabe mpa nzambe po eleki bagénération na bagénération ya bokonzi ya bakuba moto atikali koluka te ke namema trouble na kati ya mboka moto atikali koloba te ke oyo afandi apona nini oyo esengeli oyo tofandi kaka ndenge wana na bikolo eyaka ekutaka biso toyambi yango na kimia tofanda ndenge wana totikala kobalika te soki oke na mboka na nga lelo na mboka na nga na kakeli okokuta bikolo mosusu toza na mosusu babengaka nango benansa baza basonge soki baorigine na bango bazala so basonge bafanda wana biso tozobota bango baza wana moto atala kobengana bango te bovanda na kimia nayebi so wana kutu baza kutu bakuba te bafanda wana totikala kobengana bango soki oke na village na nga wana kakeli okokuta baluluwa batondi wana okuta baluba soki oke na mweka kutu mobima wana okende eti na bolongo kuna okokuta baluba baza wana bikolo na bikolo baza wana bambula na bambula totikala kobengana bango te tozala na problème na moto te yango wana nazoba ete oyo moto aluki likambo oyebi eza na bato mosusu bomekaka bango makambo mais eza na bango mosusu bokomeka bango te parce que bango eliki na bango batie epa nzambe ntango yo oluki problème na bato ndenge bango okuta na nzambe na nzambe onga na sengi onga yawa kasi yo oza juriste face ya makambo wana nyonso bato akufi mpenza ya solo sikoyo eloko yo osengi nini est ce que il faut bato wana batikaka bongo bayokana à l'amiable po eza makambo moko ya mabele soki mpe makambo nini to mpe justice parfois se saisir na effectivement ya solo na ndenge ya bomotobo nga na koloba ete kimia ekota mais l'état akokotika bongo te l'état ne laisse jamais impuni likambo eza ya mabe injustice soki esalami soki batrouble ordre public l'état doit se saisir onga na singi na lobi ete l'état congolais c'est un état de droit et se saisir na dossier wana banquête de fait salama et à un niveau de la national Congo et à un niveau international parce que nous sommes membres de l'ONU et c'est les communautés internationales et c'est le niveau international mais le dossier wana amener un tour dans un village comme ça qui n'a jamais connu ce tour-là, qui n'a jamais connu de problème et un problème qu'on n'arrive même pas à comprendre et ça n'est juste. Et la vie humaine est que des cas caboyés, pour yo c'est fait yo namuki na tongo, aux humains qui na yo, parce que yo ont des chefs kalamba, parce que yo ont des batu na yo, au banika tout na banika bo. Non, c'est pas comme ça. Mais pour les mamans de l'exception, pour les Kassai, les habitants de ethnie, de tribu, pour la selon yo, selon lecture, pour la Kassai, selon lecture, la vie était. Batu balingi kimia te parce que dans la carte ya bamboka ni sebele parmi la province de la kimia fa na kimia eza Kasai parmi na bité que zaka biso moko eza Kasai et puis ce côté pe eza Kasai peuple pe alinga pa za la kimia eza peuple kunga to linga kimia to da problème mutu te to banga ka makamba ba to linga ko ta problème mutu to linga pa ko ka mutu ki problème te biso peuple moko ya kimia yake alinga mutu nyonso
biso na mboka na biso muta bokoko na biso muta zaki asa muta ta mboka mosusu soka komi epa na biso ata yaki na nzala d'abord de lire la bande aux les cas biloko akolia yango c'est pour dire que c'est un peuple qui accueille tout le monde et yango na lobi ete bandeko na nga eloko nga nazosenga natia eliki epai ya nzambe en tout cas ekostika la boite ti l'état il faut asala à rendre justice na peuple principalement na peuple bien oyo ngai parce que c'est dans mon village mama nazo biso te naza na village mibale te na yeza ya kokakola te ya likukuma te ne bato kishasa bolobaka ya ngala c'est ça mon village na komemo madame la journaliste toke na village na kekano lesika bon beta ninga kasi ya kote wana bandeko bakolanda yo pena bayokaki ya solo za mwana bale mina na bulosi ngo bapia cham no mwima na ki musek bo chama na yi bilu biku mana bukala bolo bakete kungo kabisa ngondo chama la bato mwima kungo cham ka mo busu bukana ngolo bi mi kana bi kete bu ya bi kana bo bi bulosi ma ale kinchambi bi ko mi temi mi kingo chirenya bolo cha chime to tibani mpianga nki di kimana ale solo kanen ban min mapet jodi na diko tukane le nyai ule di quotidien ule ndel moi ule keti yaiki ina kengale boko kayeni ban bitma sala bo ban bitma bet mo wa bukan ban bitma bet bo kun woni bukan bitma ha yo mot bitma ma nye ba ta ki bashina mai ka tumwa na ka yo mot be ka mochi ne mo man ka shi bukan bo kun ke chama dika ma bituna ko be ka budi mo na ka bu ne mi atbe bukulan cha chama tukishimo mtu ala bati ndi mtu tole ni ngani kumwa ngo wa bitu sweet katuma ka bidu mu miye ka bati ko kuba kim akola ke matu kashibo bukun ko ko na mkamishia anchambi to bombela mtu mwani chilo mbali lobi ni na lobi boye bino bande konanga ya bapia ya solo biso to na kamno mtote baluke bino problem kaka iboti kaka boye oya lukiango aye baye takuta nganza ni nazala ngai ndeko na bino nazana kamba kopesa eloko kopesa bino te kasi na sengi bino na biete oza na mitema kinya elike pa ya nzana bon muto amulisaka baye batie elike pa ya nzana bakuta na nzana ya nzana na ye koloba pe lisusu ete oya bibengani mopianga oyo mopianga ata omikuti esika nini ata ozaka si place na kati ene te ozaka si place na mpianga kati ene te esika nyonso mikuti mopianga bazala bapianga ya pianga na pièce bazala bapianga ya piangel bazala bapianga ya wapi ya benelo ya nkinda ya pianga na cash bisika nyonso ba mikuti na bakuba nyonso mikuba nyonso esika mikuti akanisa ete bandeko bazala kati ya pasi ozana un franc na yo kanisela bango ozana nani na liputa na yo ozana chemise na yo ozana kopo na miliki mungwa na yo savon na yo kanisa ete bato bazali boya na biloko wana botikango na tele chambre poto limite biso tozwa na maboko na biso kasi ekozana responsabilité ya tele chambre esika nde tobalokotika banini na biso bakado na biso bakado banani ba mwa offrande na biso to bien ba eloko action tokanisi tokopesa bandeko na biso na epa madame gloire pour ya tele chambre nde esika tokotika ezala un franc ezala liputa ezala pantalon ezala lamba mwana ezala mungwa ezala savon eloko nyonso tozosanisa po ete senge totindela bandeko na biso bazala kati ya pasi koloba ete nazala eloko te 1000 francs na yo eza na valeur 100 francs na yo eza na valeur 1 franc na yo eza na valeur ntango yo kotia moko nde bopanza neti bakozala kati ya Kinshasa bopanza na kati ya République mobimba bopanza na kati ya monde mobimba soko ya ye na 1 franc na 1 franc na 1 dollar 2 dollars 3 dollars 100 dollars 1000 dollars montagne nyonso yo mokuba esiko mikuti likambo oyo eza ya yo kanisa yango esengeli to kanisa to ya na biloko na biso wana totika mwana tele chambre epa mama gloire tokokomisa yango tina mboka na kakende na pierre esika bandeko baza na kati ya pasi kama honore nilokatama kotondo mpeza kotondo na mangani na kotonda yo po okanisi biso na likambo oyo mama nazoloba ngo po esengeli kole na pasi ndeko nanga bakuti ebele badiama badia bangwa badia asalaki nini pasi ndeko moko te libalinisa kasi leta
sala tala likambo wana ya kakende ya bapia mwana l'état congolais sala yango po aza bato bazobelela nzambe yo mpe l'état congolais oyebi nzambe bandeko balingi bacontacte nga mpona baaide na bango numéro na nga ezali 084 40 18 584 084 40 18 584 ntango yo kobenga nga na eloko na olingi opesa nakomema yo inde tina telechambre parce que na likambo oyo esengeli tokende na telechambre comme maison de presse eaccompagne biso yango nde likambo tozalaki nango ya koloba yango wana bandeko eza likambo oloba teke etali yo te etali yo mpo oza na makila na bango etali yo mpo oza na makila bapia etali yo mpo oza na makila bakuba etali yo mpo ozaka ozala komona te oza congolais nasukisi mpe kaka na bakuba te congolais nyonso ayoki mpasi baninga balamuki na ntongo babikuti bilembe na likambo baye mutu makolo te ya solo aide humanitaire ekokoya ekouta ekozala libanda mais yo mopianga yo moko mpo likambo osali nini yo mokuba osali nini yo congolais osali nini yo africain osali nini biso tosengi porte eza kofungwama mpona motu nyonso voilà voilà tokomi mpenza na suka émission na biso molandi mpena molai nyonso ezalaki nord kivu beni rutshuru tout ça euti na kasai oyo ezalaki ya nkambo na sapu lelo ekomi na nouvelle province ya kasai na kakenge donc likambo yango tozoyeba te mpenza mosisa nango ezali nini baraison nango ezali nini ese ezali politique to ethnique en tout cas invité na biso lelo ase réservaki mpenza mingi kolobela makambo ya politique alobeli réalité bafait concret oyo eza na terrain yango wana beteli biso lisolo alors botikala connecté na chaîne na bino baoyo balingi kolanda kobandela kolanda biso mpona kozwa contact mpona koaide bandeko baza na pasi bandeko oyo bakimi na zamba bandeko bazangi bandako mpo ndako etumbami bandeko wana bazangi bilamba mpo biloko nyonso eziki bocontacte mama Norine Bokashanga mpe telechango kozala toujours wana mpona kolakisa bino bileli bandeko bakopesa baaide na bango mpona avancement mpe mpona koaide bandeko oyo bazali na pasi.